Abonnez-vous massivement sur Congo Winner TV. Si na confiance pe na fidélité, très cher abonné de Congo Winner Télévision, c'est toujours moi, votre humble serviteur, Miliki de la presse congolaise. Esengo ezalaka partager ce qui nazuli bakuyo okota na banda kuna bino sans permission lokola moyibi à travers votre émission Tolobela oyo kumbamaka epai na ngai na nzela ya site oyo Congo Winner TV. Abonnez-vous massivement yo moto azwi libaku ya kotala biso mokolo ya lelo, le seul raison oyo okoki ko soutenir biso eza kaka bo s'abonner. Western Union tokozwa na biso elamba tokolata, mais oyo tozala nango nde mposa eza kaka bo s'abonner, bo partager biso ba élément na biso ata na 4 personnes ou na 5 personnes ya pamba po elakisaka ya force ya mosala na biso. Merci na confiance mpe na fidélité ndenge bopesaka biso, merci na basuggestion na bino, merci na baappel na bino, merci na bacommentaire na bino, merci ka ndenge boza awa na Congo Winner TV. Biso na bino toza awa piken piken ndenge elobaka bakinois par rapport ya information. Bino bolingaka polémique te, bino bolingaka information. Yango biso mpe ya bino tovanda na biso awa mpona information. Tolingaka te information moko eleka biso pa inaperçu mpo bino botinda biso awa mpona information. Yango toza lelo libanda libanda par rapport ya game, par rapport ya game oyo elobaka odilema nzaka oyo ya ngai. Mais très cher abonné, avant nafongola page émission mokolo ya lelo, bopermettre biso to remercier bandeko nyonso bazosoutenir biso de loin ou de près, mpona lopoto balobaka ete ingratitude est condamnable. Un grand merci à celui qu'on appelle Madame Sarah Kabunji, la donna, la patronne, merci pour tout, merci pour les soutiens, Madame Sarah Kabunji. Moi ça les kingolo na mwindu, donc moi ça couleur boye bazua pe couleur d'origine, donc couleur mo boye basombaka te quoi, donc pembe to sombaka mais mwindu yango basombaka te. Topesi pe mbote mingi na Junior Malaesa, topesi mbote mingi na Prudencia Sia super prêtre, topesi mbote mingi na promoteur Popol Diakanwa, le promoteur Papa Diakwa na collège Saint-Paul School na Matete. Balobi école eza moko nde mpe toza boye, toza na Matete, donc Matete mobimba école eza moko, collège Saint-Paul School de pas promoteur Papa Diakanwa. Yo moto rata examen d'état, oza na poso osala autodidacte, collège Saint-Paul School eza wana. Yo mpe moto oza nanu élève, ozoluka école ya bien représenté pour l'éducation na yo, collège Saint-Paul School eza wana epa le promoteur Papa Diakiana. Donc par rapport ya game, tolingi bino mingi. Alors très cher abonné, aujourd'hui de notre plateau, je suis pas seul, je suis avec ma concert. Je suis avec ma concert, donc toujours sur la par rapport ya makambo comme biso na mboka ya événement le 25 décembre, Héritier Watanabe Toto na Tembe RDV et puis qui sami kozanga le 25 décembre. Mais tout le monde internet ningani on biso pe to liboso na bino pour nous repesa bino information par rapport ya artiste monene légende Koffi Olomide, Messi l'ambassadeur excellence a utaki ko pesa ba point de vue na ye na concert le 29 il y a le 25 décembre pour na Héritier Watanabe atondeli ye botondi mingi, asopeli ye ba fleur, aza ko encourager Koffi Olomide, abengi ba Koffi fête nyonso le 25 décembre bazala wana na stade de Martyrs. Mais ekamusi bato ba page ningani, pourquoi Koffi Olomide azo soutenir concert ya le 25, mais ya mwana na ye moko abota na libumu na ye na mokongo na ye na kombo ya Fally Ipupa Aigle que je salue, abetaki yango kara, alobaki mboka eza na guerre. Est ce que le 25 décembre guerre esili po tomona Koffi Olomide a soutenir Fally, a soutenir Héritier Watanabe? Yango biso na verbe tolobaka ete babetaka sifflet na monoko ya moninga te. Toza awa libanda libanda mpo tosolola makambo yango, toyebake est ce que Koffi Olomide aza na raison ou aza na tort. Toza libanda na ndeko na ngai Benet Diabanza. Bonjour madame. Bonjour Miliki de la presse. Santé. Makambo na kati ya Congo Winner Télévision. Oui, santé, ça va? Je la noblesse. La noblesse. Donc tu as affaire à la noblesse, hein? Ouais. Elle, c'est la fille noble. Ouais. Napesa mbote. Oui. Oyo eza péché, so na bandi na ye moko te, babila créo padre, hein? Mwasi atonda bilengi, couleur d'origine. Mwasi oyo ngengaka lokola ngolo tapatapa na kati ya mai. Elle, c'est ma maman chérie. Maman Sarah Kabunji, la grande dame, la patronne La ya donna, Congo, la patronne. Ah, ya Congo Winner Télévision. En tout cas, j'ai rends grâce à Dieu pour la vie ya mama oyo na ndenge vraiment za ko considérer biso mosala eke kitoko na kati ya Congo Winner Télévision. Déjà ba mbote na toute la famille Kabunji, voilà. Ye kaka nde ya tobanda na ye, tosukisa pe na ye. Merci. Dieu le Père, Dieu le Fils. Dieu le Introduction Saint-Esprit. pe conclusion. Voilà. Vraiment. Ah. Alors, mais ma concert li na kokutana na yo tosola no par rapport à analyse oyo. Excellence Koffi Olomide azo soutenir concert il y a le 25 décembre, Héritier Watanabe. Mais tomoni bapage eningani makasi, bafingi Kofi Olomide. Pourquoi kaka soutenir Héritier Watanabe, tandis que mwana na ye moko mpe Fally Ipupa abete concert le 29 octobre outi koleka? Tomonaki ata soutien ya Kofi Olomide te. Yo atake mopanzi sango, okoki kolwakisa nini likolo na yo? Oyebi, Milki de la presse, baanalyse ya boye, biso lokola bapanzi sango nde olobi awa. Merci premièrement na ndenge accordé nga parole. Faut tolobelaka yango parce que na part na biso, biso nde toza kovaloriser bai culturel ya mboka na biso, nde alinga kobenga bango. Faut pas totoleraka favoritisme. Donc nde balobaka mutu na mutu na oyo ya ye. Donc lokola mama Sara Kabuchi aza na biso, toyebi te bos wana mosusu x aza na banani na ye. Donc wana aya ya mama Benite, ya Adida Lumumba, ya Mike de la presse, toyebi te mutu mutu bos wana mosusu aza na banani na ye. Eza nango vraiment eloko tokoki kosala polémique te, mais en tant que baanalyste, ah, baéducateur ya masse, bato ya média, faut tolobela yango. Esika mabe ezali, mwana na ye Fally Ipupa ayambaki vraiment message ya Kofi Olomide na koloba na concert le 29 octobre wana avec badésolation ebele, parce que koyoka avec badésolation ebele, koyoka ke mboka, alobaki yango na bapage ti bovanda na bandako, mboka eza na guerre. Mais ndeka yo moko kamwanga mpe na kamwe, totie mpe na bareseau, totikali kaka boye, totie waw oh, abike aza kosensibiliser bafani na ye basoutenir Gogan. Donc eza mopao, mais biso vraiment tokotisa mwa kisongisongi moke, parce que kisongisongi kozanga te na kozanga te, ona ekoluka yo te. Kisongisongi kozanga te na mambo le quadre. Toyebi te vie, tobenga yango favoritisme to baka injustice to nde nini, ou soit aza déjà na baagenda caché na dicap bango mo bamiyeba kaka to nini, toyebi te. Parce que kotala vraiment na ligne wana, Kofi Olomide azofaire même pas partie na clan Wenge. Toyebi bavrai bavie na biso Werrason, toyebi baJB Mpiana, bavie na biso Olivier Masela Dos, bablaise Bula, tout et tout, bango nde baza na clan Wenge. Et puis bazali mieux censé ya kosala sensibilisation mpona concert ya dimanche ya Wata, bana Wenge nyonso bazala wana mpona kosoutenir Wata. Mais komona Kofi Olomide, bon, moi je me pose trop de questions. Retourne on amique de la presse, tolanda réseaux sociaux, intérêt net eza nini? Ezaka kozala kaka vie ya bapeti nyonso na soutenir petit na ngai nani nani Héritier Watanabe to ndeni. Mais so tocompare na oyo Fally, nde olobiaki awa, Fally aza mwana oyo abimi vraiment na entraille ya mama ya mama ya Quartier Latin. Kofi azalaki vraiment mutu moko apesa baapport na ye nyonso na concert le 29, mais tomonaki yango même pas, même na bapage ya Daju. Daju andeko ezalaki Kofi moto ataki makambo monaki azala te. Tomonaki mon vieux Kofi le quadre boye na boye, bato bacréaki bapolémique. Tomonaki peut-être ke mwa ba ma frime kaka na ngambo baconcert Stade de Martyr, parce que ye ne abeti yango toto nde. Mais toyei kokamwa na oyo ya Wata, atie maboko ke bato nyonso bazala na concert le 25 wana. Oyo ya koloba eza ke bango baza bavie, bazopesa nzela na bakoko lokola babina file, baza vraiment ebele na bakoko dikoro bazobotamaka lelo. Il faut pas kosala elo moko eza remarquable koto esali mpasi na ngambo aFally Ipupa. Otalake malgré mabe ezala nango, otalaka na monde ya musique, ya monde ya makambo eyo oyebi tito moto ovivaka na bango. Nga koya mosusu nazala na ntina nga likolo na bendani, mais yo nde motu na bango yaka monde ya makambo. Faut pas barancune ba, ba wana ezalaka vraiment remarquable boye, surtout biso babato elinga tosangisa bango te, esalaka mwa mpasi. Fally ezala un peu masqué na ntango ya concert ya Fally, mais Kofi abimisaki yango vraiment. Mais na ntango ya concert ya Héritier, tomoni Kofi abimisi baforce ne nyonso mpona soutenir ye. Mais biso totika te, totambwisa micro na bamélomane to bafanatike nyonso ya deux côté wana, toyeba qu'est-ce qui ne va pas. Vie fa azala neutre wa, tozokondane vie te. Nalobaki Congo qui gagne toujours. Oui, nakondane ye te. Nalobaki wana début awa, aza mutu malgré babiloko na bango bakosala barancune wana, nga non toyebi te quand même. Mais komibimisa boye, akoki kolancer message mo boye: oui, c'est le Congo qui gagne, comme tu viens de le dire, c'est le Congo qui gagne, to soutenir mwana mboka. C'est pour c'est sa toute première fois abeta mambo boye dans cours des grands boye na kotindaki bosoutenir nde ezalaki aFally te. Siko ecréer vraiment polémique na baréseaux sociaux na biso bachroniqueur, surtout bachroniqueur, mais etonda nango vraiment te comme baproblème moni nde nini, moni nde nini. Mais nga vraiment nasala yango vraiment problème te. Mais naopesaka apport nango eza ke vieux Fally azala neutre, lokola boyaki ya Fally to bateke boya mpe Héritier te. Ya kopesaka message mo fort mpona le 25, mais nde ezaki soutien vraiment nde ezopesama. Talaka de l'autre côté mpe bawario baonionga, baonionga makasi. Mutu na ngai, baza tellement ebele, les jumeaux masqué, bino mpe baonionga, mais kala mingi te. Masqué mibali posa. Mobali posa, tolobisa bino ka awa na même sujet Milki de la presse. Voilà un peu ma contribution. Tolobela loba na mambo yango, donc bavie babetaka bien. Maintenant, côté la concert, il y a le 25 décembre, dans quelques jours déjà, tous en stade de Martyr. Par rapport à la promotion héritier azosala, concert yuzu mondeni, et réussir ou promotion ça par rapport. Tu sais, Milk de la presse, nalandaki yo na Congo Winner Télévision, lors il y a conférence de presse, il y a Héritier Watanabe. Et c'est qui va point mort Héritier lobaki wana, nazalaki vraiment amoureuse na yango. Et puis je me suis dit waouh, si réellement azo tenir na mambo ya utu koloba devant bapandisango awa que le 25 eza bongo, il y aura une réussite, réussite kozala totale. Mais so ezaka verbalement, moto alobi kaka, bapesi bastratégie. Bon, tu vois, ntango moto ayaka na matière, eza nde totangaki ti oye na sujet na yo, yo bandi kodévelopper ce que bato bakoyoka yango, nde jugement ezalaka mabe. Ou soit oye na matière na yo, mais équipe oyo opesi yango peut-être babebisa makambo na baconcert ya minene. Bongo Héritier Watanabe, premièrement nga na ofélicité ye parce que amimoni mokie te. Carrière Héritier eza na molai, eza na molai na futur, mais na passé eza na mokuse parce que il vient de maison mère, mama ko maison mère. Tala ndenge tracé chemin na ye. Voilà, déjà Héritier Watanabe, tobeteli ye maboko. Nga na osenga kaka na baoyo nayokaki na conférence de presse na ye, parce que moi j'étais pas là, na baquestion bino bopozaki ye, si réellement bastratégie wana yango ke tookende le 25 awa, il y aura une réussite totale. Mais si eza kaka apesi na baorganisateur moko boye oyo bafauche même na événement yango, réussite ezala te. Nga kuna osenga moni neti bosala baconférence de presse wana, bacharge communication na bango baza bato mitu esalaka, bazwa te loka bato bo bakombo mo eza mal répété, bazala wana kaka mpona koétouffe banani, bamusicien oyo baza na kati ya orchestre, et puis koembrouiller baprésident mpona likonda. Mitu esala organisation eleka malamu, bakoma koma nyonso eza sur papier, parce que biso tobata papier na bic quoi. Bakoma nyonso eza sur papier, balakisaka bango moni président babaki to koto boye, logistique faut ezala boye, encadrement faut ezala boye, sécurité, tout et tout wana, réussite ezala bien. So ezaka ye moko abimiso mayelene nyonso, ngai na pense nasala effort na oyo Fally asalaki te, bato bakufa te, mais na olamusa sikoyo bato bakufaki wana, tu vois, hein? Na oyo Wenge esalaki te, eleka na bamédia nyonso sans complexe, boye na boye na boye. So ezaka bongo, réussite eza total. Mais so ezaka keloba me nango kaka gogan, totikali na 2 jours, hein? Toi jeudi, non, vendredi, samedi, 2 jours ya pamba, mais tozocroire toujours na mamalamu esalama. Vraiment, c'est le Congo qui gagne. Culture ya mboka etombolaka boye, tokaka basalfo kuna, baoyinisa na Côte d'Ivoire, Nigéria kokoloba te, mais biso mota écart un mois faire nani. Fally abetaki, je m'excuse, Fally abetaki na octobre, non, le 28, le 28, le 29 octobre, voilà. Le 25 décembre Héritier azobeta na écart kaka ya ba un mois na quelques semaines boye. Tala nde tolandisa baconcert, baactivité monene na mboka na biso. Déjà eza honneur moko louable na part na biso bacongolais. Maintenant, bandeko bakomela biso awa, ndeko moko abi na ngai ke est ce que tomoni bapanneau, hein? Bapanneau publicitaire, il fallait ezala mpenza rempli na elongi ya concert ya Héritier Watanabe, mais tomoni Koffi Olomide akangi bapanneau ebele malgré azosoutenir concert, makangaki déjà bapanneau wana mpona légende na ye. Wata asali mpenza pub mpenza ce qu'il faut te, hein? Puisque na bawenge tomonaki déjà le avant le 30 juin, tomoni bapanneau mpenza Kinshasa mombele edale bon. Mais wata tozotambola na ville ya Kinshasa, tozomona na biso bapanneau, bien sûr babanderole, bato bazosoutenir concert, mais pas comme tel. Babi eza kaka motema mabe ya Koffi Olomide. Ekomi su motema mabe. Avant pesa message oyo. Ah, par rapport à bapanneau wana, tu vois, nga na olobela vie wana abengaki ya mosu, lui c'est un fantôme. Koffi Olomide aza, tu vois, na mwasi Adida Lumumba abala, aza na procédure ya kobala, aluka mwasi abala, aza batechnique oyo apesa ngai célibataire oyo na baponinga te. Omona, parce que ye a mobali, omoni nde oza boye, mobali olinga faza boye, faza faza boye. Nabengi ye fantôme na sens nini? Koffi Olomide a mobali moko. So oyebi ye te, odivorce na jour ya mariage, odivorce ka le même jour ya soirée wana. Donc bainvité bakei, bino botikali bodivorce. Aza genre bato, avant vanda nayebi, il faut ocomprendre ye avant ndima. Oui, nayebi te, bamama alia, topesi bino ma bafélicitation, parce que aka motu mo mystique. Ti lelo nayeba te, bamusicien nyonso base plaignaka kaka Kofi Olomide boye, aka mystique, mais aza cool, tu vois. Aka mystique, ana bamoyi asalaka bastratégie moko Kofi Olomide autilisaka, c'est difficile même à comprendre. Nde uti oloba wana, abimisi nano bapano, bamaskaki elongi ya Wata, non, parce que c'est lui les légendes. Aki bapano nyonso. Ekomi lokola ke Kofi Olomide nde aza au top mpona mokolo ya le 25 wana. Mais après, tanda changer g asoutenir ye, nde tozolobela awa, tosepeli. Même ye mo mpe Wata asepeli na soutien ya Kofi Olomide, mpe alobaki yango mpe ke parmi bagrand, aza seul grand oyo azopesa ye vraiment baforce, bien ke Wenge ezali, bato mosusu bazali. Omoni sikoyo bastratégie ya Kofi Olomide wana, ya des fois ebangisaka bamusicien baza na se, na se par rapport ya niveau ya baKofi Olomide wana. Yango na bi, ah, soki oyebi ye te, okozala même pas na temps ya koapproche, tobeta featuring lokola bagali basala et les autres là. Mais tomoni lelo asali featuring na bato, bato baza même na tobengama ba UPR, batalentier déjà, ezoprouve acte ya humilité na ye. Mais bacomportement moko sikoyo faut bannir, eza ya bongo. Nde outi oloba wana, kozwaka bale devant neti okitisi moninga yo matisi, parce que oza kaka na nkombo moko ebandi na K majuscule. Là, c'est pas bien, dommage. Auti ko koye moko koretirer, abandi kosala sensibilisation, eza bien. Mais bapolémique wana vraiment esalaki ocréer kelo mo mpo créer polémique na biso. Bachroniqueur tofandela boye, tosala yango baanalyse, bato mosusu bamicro misala boye. Misala boye, voilà, yango nde professionnel, ah, surtout Maturité professionnelle. Surtout wana, parce que bina fila azomata, l'autre là mosusu azomata, même Jérôme azomata, azomata, azomata. Mais bango nde baza baicône, tobenga baicône na sans sentiment te. Lelo match la mwana alali, tohonore, azalaki icône, azalaki icône. Yo ozoyeba icône yango soki otangela biso, aza icône par rapport na nini? Toprouve icône na ye wana d'abord, c'est vient d'ici awa, fo esala. Eza te ke soki oboti, oboti Ferre, oboti Fally, oboti nayebi te, Jordan, oboti Gibson, oboti oyo nde mobengi. Non, oyo nde fo esala, oyo nde fo esala wana. Oyo bagrand en général, kaka Kofi Olomide te, bango nyonso en général, betike mpe kokota mwa trouble moni babilo moko. Bafrançais benga bachambardement oyo ezaki papa kufi, lopango etikali, bana bazobunda, nga mo porte likolo, nga porte se, boye na boye. Bachambardement eza bien te. Oyo eza mie ya kosala eza kosangisa bango, koprouve bango vraiment, kopousser bango, olakisa bango de quoi ils sont capables ya koproduire elomo ya malamu. Nde tomonaka Asalfo nsima masolo ya Côte d'Ivoire. Tala nano événement Papa Oyemba wana akufelaka, c'était Asalfo nde organisateur. Et puis derrière ye ezalaki na bana oyo ya se, bamusicien oyo ya se bayebanaki kutu te, mais atali kutu même pas rang social na bango, même pas niveau na bango bazalaki na domaine ya musique. Bango tu bazala wana, pourquoi pas baicône na biso lelo basala yango? Est ce que oza na regret par rapport ya monsieur Kofi Olomide? Tomoni baconcert oyo bandeko na biso babeti na bastade de Martyr ya le 29 octobre et le 30 juin. Kofi Olomide atake excellence ambassadeur ya culture, bapesaki ate invitation moko te. Miliki de la presse, yo olukela nga libanga na vie to ndeni? Non, tosolaka pembe. Nga otala nga na nte, tosola polele par rapport à taille na te. Nga namoni komweza. En tout cas, oyebi yango mpe na ote koloba, eza analyste osalaka Kofi Olomide te, tozolobela mpona nyonso, parce que lelo toza fier ya mboka na biso du côté culturel. Nde bango mataka mataka azalaki mpe aire mo mpe na bolai mpe na mwa méchanceté wana ya kolobaki bokende na bino mpe te nini. Bon, on sous-attend que, parce que wana nga naza vraiment mieux informé te, mieux informé te ke Fally abengisaka Kofi ou pas, nayebi te. Yo oza na information ya bongo? Non, babengisaka ye te. Babengisaka ye te. Peut-être na en retour kanda wana nde. Wenge so idem. Na Wenge babengisaka ye mpe te. Sikoyo na mitunaka, donc ngai te, mais nalandaka collègue na biso moko mpe kaka confrère, asalaki émission moko kaka koloba kaka nati batiaki à l'écart Kofi Olomide boye na boye. Et puis il y avait un musicien nde atunaka confrère wana bakobenga ye en tant que nani, parce que ezalaki mboka ya bana Wenge. Omoni C'est ce que Fally Ipupa vient de réaliser. Abeti concert, abengisi tomoni ba ba Montana bazala wana, ba Gibson auti Matadi, ba bloki ebele bato ebele ba ba ressortissants ya quartier latin bazala wana. Sikoyo tolobela na Wenge. Je reviens kaka na réponse ya invité ya confrère na nga wana ke bakobengisa ye en tant que nani. Parce que na Wenge 4x4 concert le Koffi Olomide en tant que nani. Excellence. Là, vraiment, je ne sais pas moi, ce n'est pas nini, Adida Lumumba, parce que je n'étais même pas dans l'organisation, mais encore partager ma canisse. C'est une très belle question. Oh, tuningai, ma canisse, il faut bango na bango, ba mi pesa na ka kilo, ba, eh, na linga, faut ba, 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 se, ba, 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 komi, ko se reconnaître, voilà. Neti nga na yebi ke confrère na ngai Milk de la presse, malgré, mais aza confrère na ngai, lelo bord na ngai boye na benga ya tanga poids. Et ça là, eh, nde bakino ba ke sali. C'est quoi les bords? Ah. Malgré bord, c'est quoi les bords? Non, prenons, on a organisé moi émission moko culinaire na kati ya Congo Winner, na benga Milk de la presse ya sala nga ba interview. Moni ke Na tuni bongo limbisa po ba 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 bonne Congo Winner ba la moi genre, hein. Ba la moi mayele belé po bango ba biloko ne a ele karate. Ba bonne, ba bonne ya Congo Winner ba tuna ngai Eh, déjà. non, non, non. Déjà kala mingi te a tobi to changer forme. Eh. Donc nyonso nyonso to ramasser vraiment nyonso. Ah, na kati ya Congo Winner télévision. Au moins, na reconnaître la capacité, soit la compétence ya mutu na ngai na obenga ye parce que eza ya ngai. Et lorsque ils ont manqué na ba musicien na biso yango wana, ba leader plus. Bino bato bo botaka boza na fierté ya makasi loke nga na bote intel, bote intel. Bo reconnaître pe baninga. Prenons le roi mtoka papa bosi bosiana. Et puis qu'il pas icône. Ya makasi. Ya makasi. Mais tala ba concert ozebeta ma aya minene mais ba reconnaître via na te. Surtout bilolo papa Wendo akenda. Lutumba Simaro akenda ba Franco bani to kaka na ba histoire neti nga na yebaka ete. Na moneka na ba photo. Sikoyo ba oto tikali na bango wana. Faut qu'on reconnaître bango quand même. Pesa ata micro à vie. Yaka ata na concert na ngai, eh, pesa ata mbote. Na place ko benga bato ko baza même pas censé ya ko benga pasteur yo sa prière. Eza ngo mabete. Mais kolanda pasteur wana aza culturel te. Benga papa papa ba vie en tant que vieux. Trophée eza te mais yaka pesa bano nyonso ba ya ba fan na ngai mbote ya mokolo wana bato bakolanda yo pe bakoya. Omoni papa sala pe prière basambelaka we ranson na papa pasteur akosambela ne pe na concert. Ki komema biso na terrain na te pardon. Sikoyo ozomona bato il fallait pas topesa valeur na makambo na biso parce qu'on fait la part des choses. C'est la musique qui gagne et puis musique on za profane. Donc benga José Nzita te yaka concert fallait sa prière ça sens ya ya. Non, nakobenga Ça na problème na pasteur Denis. Ah, jamais wa vie na ngai. Oh, Dadi. fe na Denis ko yo puisque to moneka pasteur Denis Déjà, si baba binza non, ya moi, moi, ngai linga parce que logique amaka parce que on fait la part des choses. To to partager ma canisse confrère na ngai. Moi ndo attaquer nga. Ti na attaquer yo te puisque C'est la vie. Vieux pétage nga pétaka te mais eh moi so naza na pétaka. Na peso bambo tebele sikola na biso. Maman Tina vraiment trop de love. Quand même te na Congo Winner télévision, bozo landa Toza vieux, ba wa. vieux, vieux, vieux pétage vraiment avec ses œuvres. Nde na lingela kolobela ye. Au moins na ngena lobela bongo yo lobi ke ba nga siko problème na ngeza na question na wana faut ba se reconnaître ka capacité ya baninga. Balingi siko nde ba polémique ba rancune. Mais tongo pese micro awa mama eza bino nde boko tia biso na ba polémique ba ninga na biso mama eza bino. Siko nga na baka d'où vient parce que musala journaliste ezalaka soit chroniqueur ndoza poser nga question na pese réponse. Eza bongo te. Siko ko ko tsa ma bulu wana et puis yokola na nga. Nga oh et bon vraiment yolanda no nga. Nga pe no lo luka nga mo mo ndele loko na ngai miki de après so luka mo gaz na pa tala ma mingi. Boyo yolanda nga. Nga ko biso relation na JB Mpiana te na ndeni na force wana. Tu vois, faut ce qu'on va coller, ba se reconnaître force ba ninga ezala bien. Koffi Olomide azalaki un peu rejeté na ba concert on autour les cas. Peut-être héritier a payé importance on peut soutenir ye. Noir sur blanc to basko ni sikana. Obi que fallait pas qu'il y ait invitation te. Peut wata apprécier. OK wapi. Bisa ndaka esika mai esalani. Et tu as raté. Est-ce que ça considéré te? Bon te. Merci. Maintenant, nous sommes presque à la fin de cette émission. Tous allons évoluer, hein? Tous allons évoluer, mais tout chuter, chuter, mais ça. Affaire Stade des Martyrs. Et comme il y a un jeune belé, mais tout. Et comme il y a un défi. Ba jeune musicien. Eh, ba jeune musicien. Comme il y a un défi de ngai pe, il faut. Moi, mon héritier a eu le bout le 25. Tozaka, ah, au moins janvier, ah, ouais. Le 30 juin. Faire le 30 juin. Ça s'annonce déjà. Ah bon? Ah, on a une information, on a été, On voit qui est changé. Mais alobaka yango déjà. Ezobangisa, ekomi kobangisa bandeko misusu, ou bien ekomi kaka ndenge Héritier Watanabe moko olobaka tembe. Donc affaire Stade de Martyr, omeka tembe, tokolala mpe tolamuki boye, tomoni ndeko na biso Nego Di Maria aye mpe Stade de Martyr. Na DJ Zombie depuis Congo Central, bana Kisantu, bambote na bino. En tout cas, oyebi, ngai nazo koencourage yango. Moi, j'aime ça. Eza musique ya mboka bien. Force ya mboka na nga nde yango wana. O RDC wana, faire na Kinshasa mpe lisusu, Kinshasa mpe ya mokie te, mabele mame. Donc déjà c'est bon, eza bien, eza bien. Milk de la presse, bapolémique ya boye nde eza bien. Et puis ya Stade de Martyr ezalaki facile te na ntango ya bawera atondisa. Donc tomona Wera azalaki mosala liboso abeta bastade de Martyr wana na baJB, babilo mosusu. Mais na kotala ke tominimize bango te, Héritier Watanabe na niveau na ye mba moko u Stade de Martyr, faut toencourage ye. Lelo mpe kaka monde oyebi kaka omonaka DJ nani oyo Dimaria mpe Stade de Martyr, Innoss'B mpe abeta yango. Donc eza nde bongo, omoni, eza badéfi mo, faut barelever yango. Musique etambola nde bongo, otie totie tembe na tembe ti. Et puis sikoyo na ndenge ya likolo, ntango no moto aza capable ya kotonisa, totela no dimanche Héritier, mais tozocroire ka kotonisa Stade de Martyr, abeta mpe Bercy, abeta Zénith, eyebi ke capacité wana mpe ezala. Eza bongo, eza bongo. Moni biso mpe tolinga bongo, actualité ezomata, biso tolobaloba, faut bongo. Ozwa matière. Il faut bongo. Nga nango sepela vraiment, naza koencourage bango à 100. Eza bongo. Donc toza deya na mois ya décembre, ah, eza le 27, toka te na mars, mois de la femme. Ata vie na nga métier noir abeti, eza mpe bien, eza mpe biso patie libaya. Omoni, Héritier abiki oyo alamusa bamort, bato bakufaki le 29 octobre ya Fally wana, ya kolamusa bango. Toyebi te soki alamusi bango, motu mosusu ayeba stratégie ndenge mpe na kosala boye. Bon, c'est bon déjà. Yo olingaka bongo te, miliki eza bongo, musique fe tambola bongo. Peut-être oza na un mot okoki kosoutenir ti Watanabe, okoki koloba par rapport ya concert le 25 décembre, ezala dans bon pour biso mpe presque tozosoutenir ti Watanabe po musique etambolaka na biso. Nini oza na posa mpenza le 25 décembre wana po eleka dans bon par rapport ya baconcert oyo elekaki, Wata asala erreur wana te? D'accord, merci beaucoup, Milk de la presse. Oyebi ngai la noblesse, ngai azalaka impartial. Yango bakenda mwana mo mwana balabala, naka na ndako moko to nalalaka oyo ngai nalala mpa bawaria, mpa bagaulois, na esika nalala te, bango nyonso bato na ngai. Déjà Héritier Watanabe, c'est ma star, hein, bacourage ebele. Déjà totikali na 2 jours oyo, toyebi ke mamba bien mpe ekosalama. Bacourage ebele na Héritier Watanabe na ndenge aose, aose, et puis makambo mpe ya bien ezopesamela. Lokola eloba vie na ngai Akim, Akim Pemba depuis Liège, mbongo propre, parce que ye mbongo nde tolia yango sans inquiétude. Viana soki opesa mbongo, nza motema pio, olia yango bien. Ata mpe so na église, omonake bandimba babakisa mebele na église. Alobaka ke ngai mpe nazalaka na place te, musicien nyonso to asala mamba bien aza ya ngai. Héritier Watanabe, mpo ngai na kose marteler kaka mpana mpona organisation. Omoni, organisation siko ezala makasi nde balobaka kaka okolinga obongisa esika moninga abebisaki, ou soit osala ya malamu oyo moninga asalaki te. Donc déjà atalaki concert ya Wenge 4x4, atalaki concert na Stade de Martyr, nazolobela ataki concert ya Fally Ipupa le 29 octobre. Aza mutu no azwi matin, je pense que azala mpe mwa mayele avant vraiment atali baconcert wana, asali baanalyse, epesi lisusu baidée moko ya makasi oyo ya kobakisa likolo ya oyo Wenge 4x4 asalaki te, likolo ya oyo Fally asalaki te. Déjà tocroire au meilleur, parce que chiffre 3 ye troisième motu no na compétition yango ya bastade de Martyr ya ne oyo. Chiffre 3 eza chiffre moko ya accomplissement, oyebi yango déjà, oyo eza selon biblique ya mpona biso bachrétien, eza chiffre moko ya accomplissement. Adida Lumumba ayebi yango, ye mpe asambelaka lokola yo, lokola ngai, lokola madame Sarah. Donc toujours croire toujours au meilleur na concert wana. Nga vraiment babovin mpo na nde oyo ya koloba ezali kaka ke asali déjà bacomparaison wana ya makasi mpo na ye, vraiment sans doute. Pour déjà 112. Merci, très chers abonnés de Congo Winner Télévision. Je vous rappelle de notre plateau, je suis avec ma concert, la noblesse de la presse congolaise. La noblesse de la presse congolaise internationale. Donc tosoli déjà pembe par rapport au game le rodi le manzaka oyo ya ngai toyaka mpo tosusa mitu par rapport ya concert ya le 25 décembre ya Héritier Watanabe toto na tembe mpo tomonaki na ngambu kuna mpenza v abetaki kara, mais cette fois-ci na ngambu ya mwana Wenge, patron ya Quartier Latin a soutenir concert wana ezala dale. Bon, yango toyei kosusa mutu na ndeko na ngai ya mwasi ya mosala. Boyoki oyo nyonso asengi aloba, botenir biso rigueur te par rapport ya mosala biso tozosala, biso toyaka balobeli. Banga na bakiselo moko Mike de la Presse, namoni ke toclôturer. Nga aloba mingi te, nga asala nde siko mosala na ngai ka bato batia mwa point ekosouligner. Moi, suis pas chroniqueuse, mais moi, je suis journaliste. Moi, je suis pas youtubeuse, mais je suis journaliste et puis ya Congo Winner en télévision. Faut tosala la part des choses. Bino bato bozoza bavie na bino, bapire vie baosimisa no bamicro, lobaka bonjour cher internaute, okangi okebi mpe suka, loba au revoir cher internaute, okangi. Bokeba, parce que na ba bato baosa basans tabou oyo toyebisanga kala mingi tawa, bokomi bachroniqueuse. Yaya, bokela mosala bandi ya papa, baninga baninga, ata mbongo baparent na biso na pasi te. Pasi boye. Donc omona confusion ekoti, tomiyebana te wapi ye wapi ye te. Bobongisaka mosala, mais je vous encourage, boloba nde te e bofingaka biso te. Botika ngai na sk Sara Manduku, tosala mosala kitoko na suki wana. Pesa numéro ya contact ya ba joyeux Noël DJ bandaki bato bazotala opa Dide Lumumba. Alors c'est biso déjà, on a tomi déjà na suka émission. Voilà, bonne année, bonne année, joyeuse fête ya Noël, joyeuse fête na Noël et pas ya mama Sarah Kabumchi Babi, la Cléopâtre, voilà, la patronne ya Congo Winner Télévision, pourquoi pas à l'homme à la taille S, Adida Lumumba, le futur marié. Vraiment, maintenant, vous avez Bolanda qui à travers cette émission Tolobela. Tolobela. Avec Milk de la Presse, donc mon confrère que j'aime bien. Merci, bah, fête kitoko, la bande, surtout ya bana, moi j'aime les enfants. Ngambo babara la mère des opprimés, bana nyonso ya mabe, ya kitoko, ya ba défaut nyonso wana baza ya ngai. J'aime les enfants. Fête ya bana le 25, toko festoyer kitoko avec bana nyonso oyo tolingaka, bana ya mama la noblesse, bana mama bénite. Ba fête na bino ba parents, tout se préparer makasi malgré ba agression rwandaise, mais toza toujours en forme avec Nzambe na biso. Mbote na bino ba bisous, ouais. Abonnement massif, eza so comment, s'abonnez-vous, s'abonnez-vous na Congo Winner Télévision de force na biso, ba like, ba partage, ouais, wa kitoko. Merci, très chers abonnés de Congo Winner Télévision, c'est la fin de cette émission. Merci de confiance et la fidélité. Merci de la diaspora nyonso ndenge bozwaki libako okota biso na bandako na bino sans permission. Lokola moyibi à travers votre émission Tolobela, présenté par moi, votre humble serviteur. Nabwaka nani, natika nani, topesi ba joyeux Noël na bato nyonso bozotala biso partout dans le monde. Bandeko nyonso boza na Angleterre, na Allemagne, na France, na Belgique, na Hollande, na Brésil, na Irlande, na Finlande, tolingi bino mingi. Donc soki elema ya mokolo ya lelo esepelisaki bino, topesa merci mingi na Adida Lubumba, azalaki na nsima ya caméra. Topesi mpe kaka merci mingi na Adida Lubumba, ye mpe kaka azalaki so na nzela ya masini, nalinga kobenga yango masini, na nzela ya montage kuna mpo elema oyo ekotela bino na bandako na bino. Topesi merci mingi na Francis Lukibika depuis Paris. Clin d'œil à toi, Francis Lukwibika, Ninel Lokemba, Yaya Moto. Topesi mbote mingi na la Cléopâtre, Madame la Donna, la patronne de Congo Winner Télévision, Madame Sarah Kabunji, moi c'est qui Ngolo na Mwindo. Clin d'œil à toi, mami, merci pour tout, merci pour le soutien. Prudencia Siaba, joyeux Noël na yo, Prudencia Siaba, joyeux Noël. Junior Malaïsa, je te salue. Un grand merci à celui qu'on appelle à l'international, Janis SNW, mais lui c'est mon préféré. Très cher abonné de Congo Winner Télévision, Ngana Binu, tokokutana mikolo esoya soki Yesu Masiya azongi te. Protégez-vous bien, on est ensemble. Merci na mama docteur, apesi biso espace ya kitoko boye. Ingratitude est condamnable, mama. Merci na esika kitoko boye tovandaki mpenza kimia. Topesi mpe mbote mingi na Satana po banda tobandaki ti tosilisi, Satan a déranger biso te. Yalaka motungisi moka kopila caméra kati o micro esili. Satan lelo azalaki discipliné, tobebisi te. Satan azozalaka boye banda kala nde yo na biso toza bien. Protégez-vous bien, on est ensemble. Merci. Les humiliations que j'ai tolérées, cela n'a pas suffi. Papa, simba siko. Nyama na mutu me kwana, nyama na mutu me kwana.